de la presse à la sanglier. Alors, il y a la perle rare. 200, 300, 457. 400, on a de la retour dans la 43. Il y a des informations qui ont circulé, Bakunja Moka, conseil résalté, Bavoyou, Marambébélé, même na page sous annulation à concert. Moulé bêta. Et bêta. Intempérie ou pas, nous allons. De l'eau, on va empêcher. L'imanion, c'est qu'on coûte la biche. Hiver, printemps, automne. Voilà, message à Souka, on est presque à la fin, donc où tu communes? Merci beaucoup. Yo Outina Komini. Outi Komini. Petro Congo. Voilà Petro Congo. Obexi bandeko Petro Congo. Ah, yo za kota ba Saint Adondasi. Oza kota ba Saint Adondasi. Oyebisi bana Petro Congo ni. Baya.
Voilà, ok. Donc on prend la commune. Je dois tout. C'est ça. nature bakoloa gauloise topeli bino le changer en makolo fait ekoyita sikate ça va péter billetterie se efongwani oyaka ebele molakisa bango ke tozalaka ebele bakoloa basombaka babillet billet bandi a partir à 10 000 na 10 $ na 12 $ peipe oyaka ebele talaka la gauloise chili auti brazzaville ayi mpona concert ya elever c'est-à-dire ça va péter avec faire rigola le pas nabi bagauloise nyonso ya jango Funda, Oya et le 22 Macam, code 16 et même pour tous. Au biso, mon bando tous. Et on le verrait exactement le 22 Macam. Dans la guise, on est les gars, on est belé, on est biso, code 16 toujours, et bébé bon, au biso. Les 22 Macam, la biso nyonso a. Biso nyonso a, au biso. Et bébé bon, au biso, code 16. Et bébé bon, au biso yo. Papa va kandi, mwana bongo afini. Nyonso totiki na maboko ya Nzambe o. Ingratitude na mokili mabe o. Oh mwana mama na bilili o. Yoka ngai birklitone o. Ferregola o. Bagoloise. Opération bandi bino moboni. Ndenge bagola babandi okende. Na échanger bango osumba billet. Tant biso toloba to kosarate. C'est une stratégie to na musique congolaise zalate. Ça biso ba fanatique to kende ska concert beta, to sala ba challenge vidéo, to sala na ba capture, to somba na billet. C'est-à-dire que là on a sepé na ba golo ba ko musique échanger ba somba ba billet cash. Golo mo le sombi 100 billets à $10, même $1000 sombi 100 billets, on peut na fan base na e. Pourtant to ba biso ba golo to sala rebelle bondi marate. Mais bon mon rabibele na biso mo bondo biso mona motongo ba concert cette fois-ci en bon mona ngwa live nenge ba gola ba lamuki bango mo ba kende changer challenge na challenge il faut respecter faire gola ba fanatique na yi toza ba unique au monde ba fanatique ya faire gola ba zalo ba fanatique musuté parce que biso to bimina kombo ya faire gola toza ba entra ya faire soza gola za na makila faire mais soza gladiator c'est dit boza ba gola ba esprit mabe o ba tikela ba tout tenter ou meki na faire babi melio ko faire ati concert baza bato liboso baki ko saba challenge ya okanga ba photo nde wana ba bengi ba gladiator ba goloisi ko baza na tempérance moi bandimaka moi mabaka mususu me ba gladiator te ba mituma be mitebe ba makambo nyonso afire gola batira ngo en avant ce qui fait misi vidéo mon baza wana so fait go tinzembo asika baza wana bazo landa ngo groupe yango biso ba gola mobilisation zaki bientôt ce mango ngulu pa ici là tout ça 20 000 billets on a tout ça parce que 20 000 billets on a tous en place populaire les ali VIP pezali alors tout ça ba billets on a to bandi les lois chat le bizarre qui prévente mais c'est qu'on vente les lots des bandits c'est qu'on vente exclusivité bandit les lots échanger au rose billets aucun n'a parlé du peuple rose billets partout na qui se rose billets contacter ba numéro tout ba numéro za wana ko na description et vidéo o yo ba numéro benga soza na poto tindela ba tinda bona kin to somba ba na quartier na ba ya kutala concert affaire parce que anembo ba faire petit concerté na Kinshasa yango beta concert siko événementiel au beta le 20 ya mois oyo alors soza na poto sepeli sa ba golo a quartier na yo moi 20 billets moi 50 billets ça ba bien ba on peut ba billet ba sepeli la fête parce que tu es temps sur la fête de l'année faire au beta le concert pour faire mais sinon au beta ba concert na décembre déjà fête na besoin fête de l'année yango to profiter yango sozana poto tindela bande golo a poto ba ya kini ba se retrouver sozana province tindela ba golo a kini ba se retrouver moi 2 mois 3 mois 5 golo ou tindela bango billet à 10 000 francs place populaire pas se pela quand même et ça là bango bien tout le golo tous les créateurs golo rendez-vous à mort le 20 nous le desati rendez-vous à mort le 20 quand nous messana ko yana ba concert Magola et moi mise à place. Bomo inangeza na maboko nayo lobi nangeza na maboko nanga kobosa na kateo maelo nayo ndebo moto bomo inangeza na maboko nayo. Échanger est devenu
un coin touristique comme site à pèlerinage ba Gaulois ya sika oyo ba komokende ko observer ko sambela nzambe yeno le 20 septembre tout ça la bobondo plein à plein ki mbula ino kate to kanga mbula fere obetel biso concert bato tout bazuk maniganse ki fere beta concert prière lobby dimanche donc lobby to ça l'intercession contre bango ki événement na biso betama parce que bazok luka ki no fera beta tezalwa bato wera sono na ba fali pour pa oyo ba fani bando créer ki no échanger les até bana bato ba ki ni concerter est-ce que fera ça beta concert na Congo moto akufa te mais to moni ki wera son na fali pour pa na héritier bazoko kate ndenge fabrication na déplique ba soutenir siko faire tout ça la ba motema passe bazoko kali soutenir yango ba komi na suka stratégie na bango bon faire et simba li soutenir yango to bisibino ki fira za mona nzambe biso ba Gaulois to ba meilleur fanatique na monde tala moto misimbona sombi 300 billets tala moto misimbona sombi 100 billets moto misimbona sombi 50 billets pour na kozala na mura artiste biso za bato matala na te to laksi bino ki to lika bino nebele